Bandeko Bolanda Pepe Akunji. Pepe Akunji Boyoka Ser Nabiso Ndenge Akopesa Toli Nabajen Nabatu Nyonso Pona Lokatali Mosala Bango Bazali Na Archevêque Lobobo Simanga Nabakisata Matabisi Yamasolo. Mère Pepe, où tu na boutique à Yoji à ma moto? Dis-moi, batoku tiku na baye bi susu makamwana? Naye bi bango kutete batoku. Ba mindele baye wana, est-ce que baye bi susu ka baye bi basolo? Baye bi na bango, te wana Versace. Versace? Où tu na boutique à Versace? Te baye bi ba magasin kote. C'est quoi? Baya ou kahanga, bambilo baye binga. Comme ça, na tu a baye binga, na vanda kawa. Mère Pépé Akudji. Mère Pépé, dis-moi, conseil européen sera la gêne, au Baye Potosika, Bananayo, Bakokonayo, au Baye Potosika, par rapport à Poto Nengibino Vandaki, na Poto Yalobi. Ah bon? C'est pas ça la grande, la grande, la grande, la grande, la grande, la grande, Basala. Basala. Musala la grande, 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 on peut se concerner à la jeune Bakene Moussala. Eh, il va à la salle, va à la salle. Bakene Moussala. Eh bon. Yomo Moussala. Eh bon. Ah, na sepeli. Na ça na collège à Bana. Na sepeli, mère Pepe, tu as ta minute. Ok, na biso. Ok. Ma camouille à Versace, na yoji. Bati, on peut continuer. Va continuer, eh. Viens à toi, ça le bâti, moti, kate. Kiten, tu bâti, kate. Kiten, tu bâti, kate. Jamais. Donc, viens à toi, il faut bon la tarakata. Donc, ma petite balade à la balade à bon malade de génération à génération. Donc, génération à génération. Donc, ma vieille balade à ma petite balade à la mais oui. Donc, il t'aime de bâtir jamais. Bon, mon mère Nabiso, mère Pepe Akunji, a dit Moussala. Il y a Sala Ganaye, donc retraite n'est pas assurée. Maman, il s'est permis de la zéro fénéa. Tout à l'heure, mère Nabiso, a dit petit balade à la gata. Il faut balader. Il faut balader. Et vous? Jamais. Yassou. Jamais. Génération à génération. Pas dans la propre. Yassou. Et vous? Zéro fainéant. Bote, ba papa, ba maman, bandeko. Bote, ba rando, na ba randonnette. Bote, ba toyo, ba lingaka, rando, na ba oyo, ba lingaka, randote. Bote, ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote, ba namike na ba bébé. Bote, ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, en tout cas, le kambo oyo, ya moussala eza nécessaire na vie na motonios. Na lobi te ki eleki malamu, mais na lobi eza nécessaire na motonios. Pambate moussala moutetonga kamboka. Moussala mouteza ko vansé, pote mboke za la kitoko, vi eza la kitoko na batu nyoso, bazwa ya kolia, yakolata pe bazwa preske nyonso. Moussala elakisi, eloko moko ya munene na vi na biso batu. Yango mutu nyonso asalaka, en tout cas faza la fier, même na société azali ko lakisake, azali ko contribuye, kaka na kesi ya l'état teme, azako kontribuye na vie sociale. Alor, soki ngana ko loba na bino, ba oyo ba yebinga, ba yebike, nga banda na botama tina lelo, na senga kata kalate senga senka, soki bo konte ba jour na sala na vie nanga, eleki 600 jour te. Alor, lokola eleki 600 jour te, elakisi nga na sala te. Lokola na sala te, na kontribuye te na kati ya société na makambo mususu oye sengeli. Donc, naza fierite te na misu ya bato. Me bino ba oyo bo salaka, en tout cas bo dekourajaka te. Bo sepe la kapamba te, bo za penza ko kontribuye. Oyo pe alukaka musala azo zwa te.
fokozala toujours fier parce que ozoluka bangonde ozozala na chance ya musala te yango ozala na chômage. Alors ezali déjà eloko moko ya bien ozo contribuer na société. Na zoloba na ba oyo te bazalaka batindeli ye kombi to camion munene ewuti poto e en Afrique ye moko aza wana ayebo pusa mais lokola ye na tindi kombi atindi camion orie akota déjà la camion abanda kobula ayaka na mbongo webimisa kombi mususu basomba famille bonga mais ye azolela koluka chauffeur na receveur et tant que ayebo pusa si manango soki bakomo tu na ye osalaka nini ya zoloba na jeraka bakombi oya biso bon nazana mwa ba faire nanga no ozana ba faire te oza paresse muta tindi angwaza na poto yo oyebo kumba orio ke de sala rien ko jerango pozo jere ojeraka malonga te ozwi mbongo ozo kosa na muta tindaki na bandeko oyo ko kabola mais yo wana chaque jour ozanga ka komela mwa mokote basi pe epai donc oza feneya un mutu oyo alingaka musala soki batindi camion soko ayebo pusa akosala soki pe ayebo pusa te akozwa chauffeur mais sima mikoleko ya akoluka yekola po ye moko abando sala pe na ba camion na bango ndenge moko na poto awa bien sûr misusu bakenge na musala po moyo sale zate leta ko bengiso na makasi po kene sala po biso nyoso ba bengisaka biso pe na makasi to kene sala yango misusu bakene sala ka sinote bakoya ko kato mbongo mais misusu penza baza ba chomer oyo baluka bazwate misusu po papier zalaki te fwa sala na papier mutu abima lokola chomer mais asala kanaye misusu papier mutu azana papier te bazo pese papier mazo boya azo zwaka ka raison na zana papier te mukolo na kozwa papier sima na ke sala na kosala na papier batute azape lisusu feneya mende foko yeba na nyonso oyeza na vie mutu asalaka aza fierité azo sala malamu po na société azo tonga mboka do mboka ndenge tonga maboye ndenge totambulaka na bavoiture ndenge tosalaka na internet ndenge totalaka boye nyonso wana ezali po batu basalaki d'avance nga pe nakoma kosala soki nazo sala ba YouTube bo eza deja musala bo bakisa na moins de 600 jours na sala na vie bo kontaka mikolo tu na koma kosala na kokisata 1000 et puis nga pe na komi fierité ya bato basala na bosana ki kutu nzoka nazo sala mais tozo lobela ba oyo basala penza tia komi na 50 ans ozo mona sala pendant 30 ans pendant 20 quelques années bato wana foko félicité bango pamba te kosala ezali ozo construire kaka te mais ozo tia pe parti ya tano ya vie na musala siko oya sala kate ye azo profiter ta na ye nyonso wana na likambo alinga sala soko alinga lali alamuki surtout na poto soko zala mbongo no ale 30 tire le premier tire 30 akolia alors soko alia sidisi akende kotambola surtout soko zala susu na mbongo ya kosomba ka voiture no chaque année na kofuta basirance e baki susu bilengi surtout susu soko zali tango baninga bake musala yo mibali pamba pamba to basi pamba pamba ambiance na air nyo solingi en tout cas e bakisi le sobilengi donc tana yo ya vie ozo profiter nango kitoko e la kisi chomer ya ndengwana azana mbongo na ye azana mwa makamu na ye chomer nyo sa zo wango na facilité en tout cas ayoka ke lengi na mukili koleka bato basalaka mende probleme za wana a contribuer ka rie na société asala ke loko mwa malunga te asala kaka po na ye une sorte aza égoïste bato omonaka mingi basala ka te azo dondwa er moko na matonge na Château Rouge atambolaka ndenge alingi alalaka ndenge alingi achanzaka bavoiture ndenge alingi en tout cas ye asalelaka société te asalelaka mokili te asalelaka kaka ye bilengi oyo ayokaka na mokili oyo en tout cas mwaina detail yango eza te po bato oyo bakende ke musala 8 heures du temps 48 heures par semaine 62 heures na kanisa bakokangisa enemi yango nga na sukisi na ngai awa botikala malamu musaleleki nyonso ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba.
hein, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, ma femme, n'yosso, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ce qui est au fond. Il y a un poste à ce que je fais qui a un matin à l'époque, donc, on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Hollanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, na ba abonné ka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ce qui est au fond. Ya boss na so Jipe Kiyama ta a e boss de boss ya ni a ba ya danje. Donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.